Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ewunui! Embazie! Bilongo bia kulu Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kui! Tsai voka ntsai kui! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, mokolo na biso ya ba jeunes oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Batata na biso balakisaki biso makambo ebele mpe bateyaki biso mingi, surtout biso ba jeune tomipesa mingi na misala ya lingomba, misala mpe ya kotonga Yerusalemi. Makambo misato wana nde ekolongisa biso ya bolingo, mibeko mpe misala. Papa azalaki koloba mingi, balinga balinga te, tokosala nini? Voilà. Kambo wana nde ekolongisa biso. Malgré tozomona neti likambo ezosalama te, nzoka na molimo ezosalama. Soki totali Papa Kimbangu ntango akendaki na Gombe Lutete, bamindele balobi tondimi likambo na yo, kasi yo oza na mbongo te, okotonga lingomba na yo na nini? Response ya Papa Kimbangu ezalaki nini? Mbongo na ye ba bato. Bato yango banani? Ah. Oyo ezalaka ntongo mpoko totalika makambo misala, tokoti mpe na bilanga nyonso na misala, mpo ndenge toyembaka nzembo na lingomba tokoyamba bapai bapaya bauta epai na epai eh? Oyo ayebi nzembo wana ya kungema mbasi tobonga. Didier mpe azali ekoki kongo elingala ese balangi nyonso toyebi yango na lingala ezali bokotia na lingala na swahili ezali na chiluba ezali tozali bie tozali te soki boyebi boya kotangela biso po ete ekende mosika. Papa Sayi libanda na yo. Na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santu, Sa Divinite Papa Simon Kimbangu Kiangani, envoyé spécial ya Nkolo na biso Yesu Kristo, nafukami na makolo na yo mpe napesi yo merci ndenge opesi nga maloba. Enkunga mya mbasi nubonga nusatambula makanda manza oyisu kunugonza kesa kenuvilakana kwe. Enkunga mya mbasi nubonga nusatambula makanda manza oyiso kunugonza kesa kenuvilakanako nusatambula makanda manza oyiso kunugonza kesa kenuvilakanako. Seke kwiza mufundise zula ya makanda magonzo manza munamana kanolungisila sinwavuva menamo. Seke kwiza mufundise zula ye makanda maonzo manza munamana kanulungisila senwavuva menamo. Ye makanda maonzo manza munamana kanulungisila senwavuva menamo. Na lingala elingolo baboye boyemba banzembo ya banjelu enkunga membasi nubonga nusakembelela nzambe osi bosanzola nzambe mokonzi enkunga membasi nubonga nusakembelela nzambe osi enkunga membasi nubonga nusatambula makanda manza bokoyamba mabota maso ya mokili boyemba nzembo ya banjelu bokoyamba mabota maso ya mokili. Yesu nde akosangisa bino bokoki kobosana yango te. Azali kodia mpona kosambisa mokili na mabota maso ya mokili na ma oyo alakelaki bino po bozwila yango kimia bokoki kobosana yango te. Na français elingi oloba boye: entonnez les chants des anges, vous rassemblerez toutes les nations du monde, les tribus du monde, les races du monde. Jésus, celle qui va vous unir, qui va vous pacifier. Vous n'oublierez jamais cela. Entonnez les chants des anges, vous rassemblerez toutes les nations du monde, les races du monde, les tribus du monde. Jésus seul qui va vous réunir, vous pacifier. Vous n'oublierez jamais cela. Na Swahili, na yebi te so bato ya Swahili bazali ba Chiluba. Ah, voilà. Naloba na lingala. Na lingala elingi koloba boye: boyemba banzembo ebanjelu, boyemba banzembo ya banjelu, bokoyamba mabota manso ya mokili. Mu jina ja tatu ja mwana ndi ja nyuma mwimpe musambu wa banjelu udi batutumine bwa twetu kujungulula bwalu butu tuikala na bulelu. Yesu nde pardon imba yimisambu ya banjelu. Nino akijile bisamba byonso fumu Yesu ne anusangishe kanu fumoyu nansha. Yesu nde akosangisa bino mukelenga Yesu ngwanusangisha kanu fumoyu bwalu buji bwikalana kunuji bokoki kobosana yango te, bobosana yango te. Azali koya mpo na kosambisa mokili. Udi ulua bua kulumbuluisha buloba bujima, ba pa buloba buonso Mfumu Yezu nalua bua kutulumbuluisha. Na mabota manso ya mokili. Bisamba bionso bia pa buloba. Na ma oyo alakelaki bino. Mu malu onso akatulayaye adi amueneka lelu. Nde bokozuila yango kimia. Ki mutudi tupetela ditalala nansha mvita mikalaku, bionso ebi biakambibua. Kunyima kua mvita eyi, ditalala didi dilua kudi bana ba Tatu Nzambi, Tatu Nyuma Muimpe. Boyemba ba nzembo ya likolo. Imbayi misambu ya mu diulu. Bosanzola Nzambe Mokonzi. Samunayi Mukalenge Nzambi. Bozalaka na mpikiliki na makasi. Ikalayi ne bukitu ne bukole bonso. Bokoki kobosana makambo wana Kanupu te. muoyo bualu ebu nansha. Boyemba banzembo awa na mokili. Imbayi misambu pa buloba ebu bujima. Ba pa buloba bonso bamutumbishe. Bokoyamba mabota manso ya mokili. Nenuakidile bisamba bionso bia pa buloba bujima. Bozalaka na nguya na makasi. Bukole ne lungenyi nuikale nabu. Bokoki kobosana yango te. Kanupu muoyo nansha. Kanupu muoyo nansha. Lamayi ne ikalayi ne bukitu. Tuakujikija Mukelenge Nzambi Tatu Nyuma Muimpe. Tuasakidila eyo. Tuasakidila papa. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Papa, nipe nguvu ya miguu ya kufasiria mafasirio ya maneno hii. Boyemba banzembo ya banjelu. Tuimbeni nyimbo ya malaika. Bokoyamba mabota manso ya mokili. Mutapokea vizazi vyote vya dunia nzima. Boyemba banzembo ya moki ya ya boy enkunga membasi nobonga nusatambula makanda manza Yesu nde akosangisa bino. Bwana Yesu ndio atawakusanyisha nyinyi wote vizazi vya dunia. Bokoki kobosana yango te. Amuweze kusahabu. Boyemba banzembo ya banjelu. Imbeni nyimbo ya malaika. Bokoyamba mabota manso ya mokili. Mutapokea vizazi vyote vya dunia. Yesu nde akosangisa bino. Bwana Yesu ndio atawakusanyisha. Bokoki kobosana yango ata moke te. Amuweze kusahabu hata kidogo. Azali koya mpo na kosambisa mokili. Iko na kuya juu ya kuhukumu dunia. Mokili akosambisa biso nde bato eh? Azali koya mpo na kosambisa mokili. Dunia atasambisha, atakia kutusambisha sisi watu. Na mabota manso ya mokili. Na vizazi vyote vya dunia. Na maoyo alakelaki bino. Na yote aitwaigia. Bozuila yango kimia. Muikamatia hayo usalama. Bokoki kobosana yango ata moke te. Amuweze kusahabu hata kidogo. Boyemba banzembo ya likolo. Imbeni nyimbo ya juu ya mbinguni. Mpona kosanzola Nzambe Mokonzi. Juu ya kumutukuza Mungu mfalme. Bozalaka na pikiliki na makasi. Mukwe na bidii na nguvu. Bokoki kobosana yango te. Amuweze kusahabu hata kidogo. Toyebi ke tosilisi. Merci na ntina banzembo topesi. Toyembaka yango soki bapaya bayelaka biso, bautaka mosika, bamindele to bato mwindu, ndenge bayaka na Yelusalemi na ntango wana nde toyembelaka yango banzembo bapaya. Elakisi makambo mingi naza na kati yango. Balobi bolingo, mibeko mpe misala. Mopaya soki oyambi ye, bolesi ye, bolalisi ye, nde alandi makambo na ye ndenge alingi kosengela awa na Nkamba. Ntango mpe azonga ake na kimia. Bongo bie bongo te? Bongo papa. Bongo soki tosali te, pasi. Biso nde toyambaka bato ntango nyonso, mikolo nyonso. Yango balobi na biso bolingo, mibeko mpe misala. Biso bajeune bie batata bamama, batata bateyaki biso, tobundaka te, toswanaka te, tofingaka te, lolendo mpe ezala na biso te. Tala mokili ndenge eza kotambola. Nzembo elobi bien, Nkolo Yesu akoya kosambisa mokili. Esika kosambisa mokili bie biso bato, biso bato. Nzambe mpe alobaki akosala so bato te, biso kaka nde tozala. Akobongola mokili na ndenge mosusu. Yango balobi totika mabe, tosala malamu. Ntango wana soki ekoki kosepela nde ekozala. Basigne de temps ezomonana mingi, ntina ezali ye moko Tata Nzambe aza kotambwisa biso, ayebi nde yango wana biso bakimbangiste tobosana te makambo nyonso bapapa baza koloba na biso. Balobi Yerusalemi fo etongama, Yerusalemi mpe ekozala na misala nango, lingomba mpe ekozala na misala nango. Tolemba te ndenge tomipesi ya kotonga Yerusalemi, kotonga mpe bamboka na biso epai nyonso tozali, po ete toza kozala likambo monene Nzambe akokanisela biso. Papa Didier, Papa Saïdi si aleki. Tour na yo sikoyo. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, papa limbisa ngai, papa pardon. Na ye mwa retard na esenga na yo nazalaki te. Papa Saidi doyen ayembi le 4 couplets na Kikongo. Peut-être ngai nakoyemba kaka na Lingala papa. Boyemba banzembo ya banjelu, bokoyamba mabotama mokili. Nkolo Yesu akosangisa bino, solo bobosana te. Bokoyamba mabotama mokili. Nkolo Yesu akosangisa bino, solo bobosana te. Boyemba banzembo ya likolo, bokosanzola Nzambe Tata. Botelema ngwi mpe yika mpiko, solo bobosana te. Bokosanzola Nzambe Tata. Botelema ngwi mpe yika mpiko, solo bobosana te. Bokoyemba banzembo ya awa na se, yembela kumisa Yesu Mokonzi, po ete ye nde akobikisaka bino, solo bobosana te. Yembela kumisa Yesu Mokonzi, po ete ye nde akobikisaka bino, Solo bobosana te. Alingi koya kosambisa likolo mpe mabota manso ma mokili na manso oyo akokisela bino makopesa bino kimia mpe mabota manso ma mokili na manso oyo akokisela bino makopesa bino kimia. Bon, merci. Toyoki pe tolandi. Bongo bien bongo te. Bongo papa. Bapaya bakoya be bakoya te. Bakoya papa. Bayaka be bayaka te. Bayaka bayaka. Ah. Oyo likambo monene. Yerusalem ya sika. Eza bongo be bongo te. Mokolo wana Nkolo akoya. Ah. Nayebi te. Nde yango wana nzembo soki mopaya aye toyembelaka ye nzembo wana mpona kopesa ye mbote. Bapapa balobi tolona tobokola. Misala mingi ezozela biso oyo ezali ke Papa Mfuma Longo yebisaki Papa Kurutu ntango ekoki cooperative ebanda. Nayebi te Papa Mbenza, liloba Papa alobaki esalamaka mpe esalamaka te. Bambuta bokoki kozonga na bino. Merci papa, likambo wana esalamaka. Likambo wana bakangelaka yango awa na Nkamba na 1989. Malgre papa Diangienda anyongaka moke na ndenge nini eke asala ba cooperative na ba cooperative nyonso wana mpona kopesa misala na biso ba jeune na nzela ya kolona mpe kobokola nde basalisi bapapa bango nyonso misato basalisaka cooperative awa na Nkamba. Tango na 89 wana cooperative esalemi, bango moko ba papa bango miso misato batiaka mbongo na bango na cooperative, mbongo ya bango moko nde basengaka na bandimi, awa biso totie, bino pe botia. Ezali nde banque yango nde kotambusa lingomba na nzela ya cooperative. Awa bango moko bapesaka coup d'envoi, likambo yango esalamaki. Kasi ngai nakoloba mingi te, mais toyoka ye moko Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda Kuntima ndenge nini alobelaka yango.